Nana efie. Balandi ya planète Nana efie, ba bonjour, ba bonsoir. Boni bino, boni ba santé. Eh, boza bien. Ba bonne année na mutu nyonso. Ba bonne année. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année oh, na mutu nyonso. Eh, ilonga pa ozela bonne année na ye. Batola kaka eh, on sait jamais. Ozela pe bonne année na ngai. Eh. Napesi mbote na mutu nyonso kaka oyo alinga Benedite, napesi ye mbote, pesi ye mbote. Lisolo nazobeta eza na elenge mwasi moko boye. Mwasi wana alekanaki na nzela ya viol, baviolaki ye. Ntango baviole ye, pu eloka mikolo boye akomi na zemi. Bandeko na nga, ntango akomi na zemi, aye kobota mwana ye. Famille babengana ndeko mwasi wana, famille baboya ndeko mwasi aya kovanda na famille na bango. Ndeko mwasi akomaki kolala libanda na mwana ye, kobundana bundana eye ti akomi olala epe bafille moko boye ya bachene, bandumba kwa bandi osala kindumba na bango, kolukalukaluka mpona kobokola mwana, kokende osala kindumba, kokende bacope boye boye. Mokolo mosusu avandi, abini ke akende epa mwana moba, akende kolukela mwana ye alia. Ake kolukela mwana ye, ake kozwa, ake kotambola, bandi kotambola na ye, kotambola cop, azwi eloo te. Eya lisolo mo eza yango mokuse, bandeko na ngai. Ake aketambola na ye koluka mbongo mpo na mwana ye. Ntango abandi kotambola koluka mbongo, azwi eloo te. Abinga mpe na kolala bongo te, ata 50 franc na maboko na ngai eza te. Bandeko na nga, tala ndeko mwasi ndenge azovivre na pasi, na difficulté, eloko ya kolia eza te, mbongo ata na maboko ya kolesa mwana eza te. Ndeko mwasi wana abi: jamais nakozonga esika mwana azali, fo naluka ka mbongo. Tala kaka banyokola ye ti ayotala jeune garçon mo bandi kobima na ekala, abia kobetele tour, akepa mwana mobali wana, okuta mwana mobali wana bason vraiment boye, bason wana bino mo bocomprendre. Ye na mwasi abi: ah, mobali alobi alingaka nga, nzoka nde boye. Motu kuna atielaki motema enso akokabela nga mwa quelque chose. Ah, tika nabwaka na nga. Andokende na ye, akuta na bien de garçon moko boye. Ona bapona bandeko na biso basi, tozala mayele, ata nga mo mpe eteyanga. Akuta na bagarçon mo mibale na jeep ya bien wana, partir ya ba 23 heures. Bagarçon na babien: tantine, oke wapi? Otenga na ke naoke na nga epai te. Obongo ntambo ya butu, babi: ah, naotambola na nga kaka oyo toza besoin. Oke otika biso quelque part. Ndeko mwasi wana bazwi ye mpe batonton na mibale bamemi ye na nakoloba ndeti ndeni bamemi na restaurant. Bavandi ka na butu wana 23 heures, babandi kolia, baomela. Oh. Ntongo alingi azwa verre na ye ya masanga, atala masanga wana eza te. Bamystike ebandi, masanga eza te. Azwi mpe abeti nango kara ye. Sikoyo lifale amifongola deja misu, afongola eloo te. Ye vision ne kaka mibali na babima na ye, akende azwa mbongo. Eh, pour des garçons oyo bazalaki nde mosusu wana, ndenge alimwe, esika akendeli na nzela abimeli eyebana te. Mwa mwasi wana mwa telebi, oh, eloko nango nazomona, abeti nango sous deuxième kara. Eh, mwa mobali wana ayebisi yo, batikala ye, nayebisa binike: ah, naa na besoin nabima na yo, combien? Asi abi apesa nga 50 dollars. 50 dollars, ok, naomemo na ndako na nga. Yaya na mwana mwasi wana lifala afongola no miso, mpo selon nga, moto lokola nga na obanga, mpo déjà verre na nga namela masanga, masanga elimwe, nameli te. Mwa mobali azalaki, bazalaki deux personnes, moko alimwe kaka dans le vide, nzela akendeli ayebeli te. Mais ya ye mpa na ye, lokola azalaki déjà na esprit ya mbongo, azwaka mbongo, abwaki na ye nyonso, bamystike nyonso amonaki. Bayokende na ndako ya jeune garçon wana. Mobali anayebisi abininke: ah, ngai nde tokobima bongo te, kende osokola. Ndeko mwasi mpe akeyaki osokola. Ntango asokoli mpe Kobima kabima boye, oh, mobali aza te. Mobali ake wapi? Avandi. Usuka koma mona bibilo mobo elekela eh ndeti nini elili mo ezoleka eloba na ye kasi bongama te kasi zonga boye hmm, mwa mwasi wana esali lokola trouble abi nini yango nazomona yo te akoma yebisa ye te nabilala kasi na position boye zonga boye e mwa mwasi wana bino nakotika boye te mystike eleki abandi koganga ntango abandi koganga wana ndeko ya mwasi ase retrouve na cimetière libanda na prince vraiment ko ya cimetière cimetière yango oye libanda ndenge azalaki ni ntakala siko epesi lokola ba, ba trouble na mutu bato bakoma obelele ndoki ye botala ndoki abino aza ndoki te abandi obeta omoni iso yanga nabete bino sikoyo yakomi siko kobeta ando obetela ndeko mwasi abandi obetela bato wana boboma nga te nazalaki na mobali moko boye tala ndenge boye abandi obeta sikoyo bahistoire wana yango sikoyo biso bana basi na te en général biso bana basi tomitambusama malamu ata mpasi yango lokambo baviolaki yo okuta na zemi yango oyo otindi kosala kindumba mpo bokola mwana wana ya matembele mpe so oteki esala yango okobokola mwana yo mapa obokola mpe mwana yo bo bamama oyo babokola biso banda koteka mai ya pamba matangisi mwana ye mpe classe asalaki ndumba te so tala ndeko mwasi wana yo na ovandi nao na bato yo ndeko mwasi olanda nga ntango ovandi deya na bato omoni bamystike moko boye okokima te en ovandi na restaurant okokima te mais yo trouve na yo nyonso normal yo loko ozalaki na idée ya mbongo okende kaka na mbongo yango tala eloko ekomeli ndeko mwasi wana mbongo alandaki azwi mpe 50 dollar yango te ase retrouve mutakala libanda cimetière histoire na abeta bino eza histoire vrai fille ye moko moto abengi nga ayebisi nga kolo fille yana koni bibiche esalemeli ye na limete ye moko abengi nga nayebisa bino vrai ye moko abengi nga nde abeteli nga liso ntango abetela ngo lisolo kuta ebangisi na nga moko abi na nga abi mokolo ezali na oyebisa yo oya oyamba nga mona beta histoire na ngai boye oyamba nga na plateau parce que napesa conseil na bafille kolanda mbongo eza nango na suka te lelo akanaki te akutana kan akutani nango mais ezalaki nzoka nde nzambe ateya ye mpe epesa mayele atika vie nyonso wana azosala mais lelo nzambe ye wana na badifficulté aleka nango nzambe lelo apamboli ye atika kindumba akoma osambela amipesa nyonso na makolo ya nzambe lelo abali abali mpe libala moko abiye mobali wana ndimie na mwana ye nyonso oyo ezalaki nzambe afongole misu parce que apesa mpe conseil na bandeko nyonso bazotambola mabe wi kotambola mabe eza nango mabe te mais eza kaka mabe yaka mabe parce que ntango yo ozwi obini ke babengana nga namipesa na nga mpi na kindumba namipesa na nga mpi na koyiba ka na koyiba wana mokoso koyiba na nganga mpe bu abomi yo likolo ya nini ozotambusa vie na yo na ignorance bandeko na nga tobongisa surtout biso bandeko basi tolinga komona mituka te tomona jeep eleka te so omoni kaka jeep ndeko mwasi ozwi chimie ozwi vertige tochange biso basi kabelo oyo yango ekobongisa vie na ngai te ekobongisa vie na yo te eh, ndeti ngai nde naza nakolongola mpe nde naza boye nakolongola nga mpe plante nazala naturel parce que nalinga na ngai naturel namiforce na nzoto te mpo soko natieka idée na ngai na kabelo ya kabelo ekomema nga na cimetière batelefone ba iphone mpe iphone ekomema nga mpe wapi ekosimbisa nga mpe kisi mpo nalandaka baninga nde bazali tochange bandeko basi na moninga mwasi lokola bino tobongisa totambola bien tobanga mpe nzambe oui tobanga nzambe soki oza na besoin libala banda oprie nzambe apesi yo libala soki oza na besoin otambola so mpe ndenge nini sambela gene sala bagene yoka so moto nyonso abongi akomi na motuka ndenge elobaka akende osimba kisi no kisi te nyonso mpe asala nde mpe kindumba te eza mpe na bato mpe bakutana na bachance na bango na nzela kindumba nzambe apesi ye mpe mobali moko mpe abali ye mais eza mpe na bato mosusu mpe na nzela kindumba akuta mpe na mobali moko mpe akufa abimi na ye mpe abomi ye. Eya mpe na mosusu mpe akota mobali akufa ndeti fille wana akota mobali akufa, lifale aboma ye, me koganga wana ebimisi ye libanda cimetière, réputation na ye mpe ebebi, me na suka nango abali. Ezalaki Nzambe alekisaki na betape enso, Nzambe alingaka koma na baniveau wana na nzela ya viole ememele bamakambo wana ebele. Merci vraiment na bino oyo bozwa temps mpo na olanda nga. So omoni alobi mabe, otie commentaire, aya otie commentaire. Tosabonne toujours na Planète na Nefie. Bandeko na nga, tosabonne na Planète na Nefie. Oyo aza na besoin nabeta bahistoire na ye, benga ngai, numero na ngai eza wana. Benga ngai, yebisanga ndenge fille yana bibishi, ndenge abenga nga, ata ayoki ata soni te, atali te ozo mpe ndenge nini, ma explike nga ka na ye, nalobela yango. Sikoyo bino bato bolandi ngai, nayebi te, nayebi te commentaire ni bino botia, parce que nyonso eza na maboko na bino. Mpo abibishi wana akimai na makolo ya Nzambe. Siko conseil nini bino bopesa na bafille oyo bazoyengayenga? Botia commentaire, bapapa, bamama, botia ma commentaire, esala vraiment très bien. Eh, mama nana efie, mama tala kaka yo oza mama na biso, mama sociale, mama bana, talaka bonane yango mama. Eh, mama talaka, toloba ebele te parce que toyebi mama nana. Mama nana soki atomboki, eh, ezalaka mabe makasi. Oyo moko aloba nika, eh, na bambo 300, eh, talaka moto amoni na $300 lokwa 100 francs. Eh, kaka mama oyo alongola ngai epai na biso, tozofinana na baparent. Mama alobi longwa epa baparent, yaka na ndako na yo. Lelo nakoma fiere mpo na mama, mwana mama ekanda te, zuwa te, eh. Pardon, bino bozala bongo, yo kaka e mwana mama, tika tobwakele ya kobwakela ya ntango obwakela nga boye, ezongi epai na yo moko, parce que nabombama na maboko ya motu moko oyo abombaka nga ti lelo, eh? Emiyebi nga moka ya Yesu. Yoka bango bazali bakasi kaka na koloba kisi eh, kisi te o Yesu nde, eh, merci vraiment na motu nyonso. Merci abi Brino Kavungu, poto na poto, napesi yo mbote. Hey, bosemedo, bosemedo, napesi yo mbote esika ozali, eh, napesi yo mbote bosemedo, malgré obwaka ngai, otianga na ba me yayo mpe mbote yango wana. Bai Nana efie.